Et il doit aller, est-ce que ça va? Écoutez, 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 écoutez. Il y a des gens qui veulent faire le fou ici, lancent des choses. Encore une chose, j'arrête et je me barre. Je vois qu'il y a des gens qui... Bonjour à tout le monde. Les gens qui ont été Gilmas, toujours Nenge Zalaka. Tarza d'Afrique n'a pas si on bote. Les Tarza, les Traza, les plus forts. Les Tarza, les plus forts d'Afrique. Et Meguera Galilée. Nous avons été en combo. Maître Djorai. Les Djorai, yo. Tarza na pointe. Les Tarza d'Afrique. Autrement dit, Aimé Guerra Galilée, l'homme du moment, l'homme fort, l'homme très fort, alors très puissant. Le loto komi wapi. Ba musicien Maboumou, esthétique na podium ezate, chorale na orchestre Sila, Ekufa, orchestration ya Mabe, et toza koloba bozako ndima kabiso te, bo ndime la kabiso te. Le loto komi wapi. Le loto komi wapi. Oyo soni yo salinga na baboti pe na famille soni pe na ba musicien fali pou po sopi boule ba komi ko beta yo mabanga ba komi ko bamba yo ba bouté na podium et puis ozangi charisme fali pou pa zangi charisme sa charisme o lia calmer batu aza orgueil aza ko le kaye aza ko lobeta ko bima asoki aso batu aza ko sala kifu akotika okotika oko continuer ndenge nini oyebi musique te. Okomi biyembela, orchestre ezanga fond, orchestre ezangi chorale, chorale ezana orchestre te, orchestre ezabi bamba bamba, mabumu ebele, tala batu bazanga esthétique, tala taka siatana ni mutolo bakoza adversaire na ye. Yekuta bwaki si yo alobioza adversaire na ye te, ba musicien afere, tala nzoto mike, bazako bina bie, bazako erba yembi chorale kitoko, mais yo, batu makelele kaka ngainde boy, nasala boy, osala eloko te, yango babeti yo, ozebi makambute, lelo komi mutako lela lela. Yango siko komi komemela makambu wango nani Samuel Etofis. Oh Samuel Etofis mutazako tinda batu, basala yo mabe. Come on. Samuel Etofis aza moninga na yote, Samuel n'est pas ton ami. Attention. Ce n'est pas parce que tu manges avec lui qu'il devient ton ami. Il n'est pas ton ami. Il peut être ton camarade, mais pas ton ami, Fali. Samuel Eto'o, c'est ton camarade, mais pas ton ami. Vous n'êtes pas les mêmes. Toi, tu es petit débrouillard. Tu ne connais pas la musique. Tu essaies de jouer à la musique. Tu essaies de chanter, mais tu n'es pas un chanteur. Toi, tu as été recruté, attaqué, danseur dans le quartier latin. C'est ça. Vérité, quand tu as la vérité. Cédric Kelele na États-Unis motema ya Bibish Umuso na pesi bino ba mbote na state grand monde. Naomi Perle Noire na pointe na bosanite mama Boboto Fanta Fufana motema malamu avec mutu o azako coordonner makambu de partout. Emmanuel Fabrice Kalonji mwanentu na pesi yo ba salamu. Tolobaki nini? Bokoyoke loko. Lelo na komi wapi ba komi ko benga nga prophète bo komi ko benga nga prophète lelo na bisa kibino soki fali a continuer na makambo za ko sala avec musique ne wana e komi mae musika e komi mae place ya mabe lelo to komi wapi ngana lo baka vérité bo jamais muto ko pesa nga mbongo pona kwanda ko kosa kosa ngana yaka na vérité na ngai. Ezala deux personnes ba kota la vidéo nanga je m'en fous. Et c'est celle que vérité est l'Obama. Lelo komi ko kose la nani Samuel Etofis ete ye mutu aza ko organiser makambo wana po ba humilier yo. Samuel Etofis aza moninga na yote po ya kina ba concert na yote soit ata soki azalaki wana. Soki musique eza biete. Soki musique eza mabe. Musique na yo komi ya kimbo bimbo dila. Musique eza ko simba o lisusu te. O lela boostage ya Côte d'Ivoire basali saki yo na boostage pa nani Maître Gims. Lelo Maître Gims azate otikali yo moko. Nino azate otikali yo moko. Daju azate oza yo moko. Soki Mat Pakora wana ya mundele ya pampamba wana yo moko. Na ebisaka yo oza mutu ya ba kantite kalite ezalaka te epai na yo.
Nana lobaka vérité, qualité et pas na yo fali ezate. Qualité ezam atamu kete. Yeah, qualité ezate. So totali sikoyo lelo nenga na lobaka. Ba lelo ba komi koleka leka na télé. Oh mindele ba fani pona kolobela yo. Mais ba kolobela yo pe na nenga mabe. Ba kolobela pe ba tuebele. Wana ba quantité kaka. Mais qualité eza wapi? Ba to baza kolobela na système ya qualité neti ba Claudicia. Qualité yango wana er ba to mutu neti wana za kolobela yo zala na fier, zala fier. Mutu neti maître Gims. Soka lobeli ozala na fier. Mutu neti ba José ya Côte d'Ivoire, ba lobeli ozala na fier. Mais yo nani mutu akolobela yo? Na Kofi papa na yo kuta sundoli yo, abdok akomi ko bude yo. Pona lolendo, orgueye, orgueye zangi tina, l'orgueye ne paye pas. Fali change bizaleli. Oza mizisi ya Congo, esika yo soko kende, toko tombo la toko kumisa yo. Esika nyo sozali, nga Gilmas, inspecteur du net, encre correcteur, na kolobela yo. Melelo osopibule. Na pekisa kiyo deja, depuis kalete, tika bilobela, tika bisala sala. Kota, na chan, travaye chan na yo fali, avant kota ba concert, travaye chan. Ba musicien na yo ba ventricule, ba zesu ba musicien te, ba komi ba komersa, ba miyibi lisusu. Pembeni na yo komi kocha ba to ba zana evolution te. Yo soit disant sala ka 80% ya chan. E bongo bango ba sala ka combien? Apor nini baza komemelo na miziki. Soki lelo komi ko betama. Yebe la vision. Soki lelo komi ko betama. Na public boy. Yebe la vision. Yebe la vision. Omoni bakambasali na boati. Makambasali na boati. Ah, oh, fali. Mizike pena ya nani ya fere gola muteza ko beta. Mizike ya fere gola za ko beta pu. Olobaki trop ozana batu oyo ba qualité quantité bela ko lobela kayo mais le loba qualité eye na podium eye na makambu eye na ba net ko pona ko bimisa ka ba vérité na yo ba lukuta oyo za ko masquer batu pona ba soki ba ndenge nini ozana lukuta ko masquer lukuta na makambu na biyembela na yo ozako ya ko masquer ozako ya ko masquer batu. Na ba trafic de fleurs ya pam pamba. Mengaisika. Maître Jorai, ba vérité ekotika la vérité. O sentir, est-ce que ozako sentir? Ba bambio ba milangi. O satire na yo waneza biete. Ba tunet banana buduga. Mwasi ya zanga esthétique, mwasi ya pamba pamba. Basi ba malchance wana batu bakuta ku baby cela yo makambo. Ma mwasi na mobali na bana bakoma sima na yo wana libabete mwana mwasi akoma azaka neti mobali sans impact sans idéologie manana buduga wana eloko ezate meye muto zako chepe na bo satire na yo mwasi neti ba demere wana mama bapu mama poudre demere mama poudre wana bangone bato zako che wana ba quantité na ba quantité merci koyo fera tikala o jamais ko benga mutu po lobela ye. Faire à benga mutu te poalo belaye, mais batou ba monique trop c'est trop. Ba killer kele siwana. Trop c'est trop ayena makambu idéologie. Français et élément. Mayel était venza bien. Mobola teti, abina kotika te simbio koto na médiane. Hein? Abel boala ye mwana wasona pe. Tokose akotiro sika na mopanzi kote seti. Gouve le Gaulois,
abina kotika yo te ya numero 9 muta ko chaka babi ebengo nga isika nga na ina nga inga na za mutu oyo doke soko sali erere na markeo nga na za ko beta 10 mikoloyo fali osambwe osili osuki sika zela harmonie zela harmonie sika fase ko beta fase ko tuta yo matoi oko sentir awa sika nazana mboka mboka ya ba ya banani ya Justin Trudeau nazana mboka noko sika yo oko kana yo ngaite ken piana na pression mbote moi sagesse comme kota depuis vient son salon makambu oko mokota ko mozonga mena kotika yo te na kotika bino te na kotika bino te simbiliki na kotika paye te simbiliki le gros bébé dinette akoma mutu ya kanda aza akomi komi benga pe camarade ya fali yo papa mobimba boye camarade ya mwana muke okoma camarade ya bakeni pia na tata mobimba zoba zoba boke ba na kombo ya fere gola na eli bino mabe boke ba na kombo ya inosbi ke ba na kombo ya watanabe deplique pomba botika bango na kinya ba osala misala na bango bien ba continuer idéologie égotique la idéologie zolozine égotique la zolozine et comme yembande bo weli sana ba kombo ya ba concert bo weli sana kombo ya kikomo ya ki aigle na bino bo weli sana kombo soki ya ndenge nini o mata na mapata o kene na se o kita na se oza la 4 soki 4 ka suka se na loyembo na masangu fok yembande yemba toyo kayo lelo komi muta ba divagation fali ozo yemba biente o baby soso pibul ozo yemba biyembela lelo la kisa pesa biso sika pièce pièce contre pièce o consentir dola ba sanziyo kamerune ba sanziyo o komi kolela na kombo ya nani ya Samuel Eto'o fils o komi kolela na kombo ya Samuel Eto'o fils o sonite tata mobimba a komi kolela Fali a komi kolela lela Fali babetiye a komi bilela lela Fali babetiye a komi bilela lela a komi kolela lela Nebisa kio nini chan ozana kana yo bo chanteur oza meilleur chanteur te oza bo chanteur ba richota na ba meilleur chanteur Fere Gola excellent chanteur Fere Gola muto ba qualité Azamu to makelele te azamu to yaka na epona koyemba musala na eza koyemba kofinga te yo osali clique na yo osali entourage na yo ya ko krecha ka feri mwana bato alobaka te boksali maye nyoso po bobe bisanini entourage na ye abanini biro na ye biro eza ko travailler kitoko koleka ba biro nyoso ba orchestre mikolo yango wana me makelele kaka pobo sala en tout cas fali boke bana bino nana boduga yo keba mama moko ya pamba pamba mwana mwasi boye idéologie zate Virginie manganga lekio na musika ba vesa wana mibali bazakani babula wayo basi ba mibali moko ya pamba pamba ba Franks de Mai wana ba ya salité Charlie Alekibino, na lobby yango na confirmer Charlie Alekibino ngana Alekibino tout mutako wanga na azate mutuka ya $80,000 la liao 80 nazana mbongo ya kosomba nini bas ni album ya fere uzoya album ya fere uzoya demeure officiel mbongo na kopesa yo soki otenga défi La kisa kaka chan album mobimba fe ya fali pou pou tie na sed na nini na telephone na ona zo pe so mbongo oyo moi si ya pamba pamba bilobela atika la ko somba pe musique te makelele kaka makelele ya pamba somba nini yo zo bat ke bana kombo ya fere gola muninga na binote bolu kisa sika faso ko sil sa komba yango wana ba beti bino ba tuti tuti bino ba kwese bino Idéologie gothique, l'idéologie zolozina. Fere Gola toujours na top.
na pesibino tout bambote mutu tout o ayebi atindelanga message ya WhatsApp na pesi mbote ezala ya kofinga na pesi mbote bino tout o basposala ba commentaire na ba video na nga na pesi bino pe bambote lelo na kotanga pe kombo ya batute madi wembo na na kopesa pe mbote te sandi beka te na pesi pe mbote te donc ba Badol Famberi, Pamila Mimi Mafuta, na presse lelo na presse bino mamboti te. Na nani oyo banani Karel Lunja na presse bino lelo na presse mutumboti te. Leader Billy Rose, Joel Ndelo, Bose Bele, na presse bino lelo na koti na zana kanda malile zo bete fontu kana tika toza elongo. Ciao ciao, à la prochaine. Oh ezama makambu ya 2021. Donc, tika tante, pièce contre pièce, nazana kanda.